Nazosala message na bandoki nyonso bazolanda ngai, bandoki ya Bumbu, bandoki ya Selembao, bandoki ya Ngaba, bandoki ya Gombe, bandoki ya commune ya Kinshasa, bandoki ya Bandundu, ya Congo Central, ya Mbujimayi, bandoki ya partout na bango baa na Poto, mpo na Poto bandoki mpe bazali, surtout ke Congolais adeplasaka na kindoki na ye. Bosala effort kote ya mbasu, esi bolakisi biso ke bocréer. Bon, bakote ya baposo ya nguba, esi bolakisi biso ke bocréer. Mais est ce que ndoki na kindoki na yo okoki kosala mayele te ke ngai ndoki, mpo na développement mboka na ngai, ngai nazo assainir kote à partir ya butu, bato balali, me na ntongo tokuti kotana ekomi baprince? Okosala yango te na kindoki no, okosala yango te. Kindoki boza nango kaka ya kofreiner bana ya bato. Kindoki moko ezanga ntina oyo ezobénéficie te. Mundele azosala kindoki oyo oza na Poto, ngai naza, tozosola na telefone. Mundu azosala kindoki oyo avion, eloko ya monene, omati likolo, ozotambola. Mundele azosala kindoki oyo oyo ndenge tokoloba bona ndako bozomona biso. Kindoki no banda obanda, bon souvenir eza nini? Ezaka ya bato oyo banda olobaka ke oyo nazolia oyo eza 18e. Okozala na kindoki mosusu te ya souvenir ya bien ke nga mutu natya makadamu na ndenge ya butu. Bandoki, oyebi ke nalobaka makambo na bino te, me lelo nalobi: bandoki, bolamuka, bosala baréunion, bosala mpe kindoki ya bien oyo eza na développement ya mboka. C'est très important. Oyo akipa so te, bandoki, nalobeli mpe bino bandoki. Ça, c'est très bien.